Toleka sikoyo, tokende lianzi. Lianzi, mai oyo euti Kinshasa. Mai oyo omoni, mai oyo lianzi, mai oyo euti Kinshasa. Mai oyo eza bokoko, mai oyo eza bokoko. Lianzi, bokoko, bokoko yaya. Eh, mokongo, ntango ozofinga Fally lianzi, ntango ozofinga Fally lianzi, esi omelikisa bokoko, mpo mokongo esalaka te. Lianzi, yo kofinga mwana moninga, okofinga moninga mobali. Alors Fally alakisa biso ke aa mobali, abeta magoda na Nana Ketchup, abotisa ye bana 5. Sikoyo lianzi, ntango ozofinga Fally, oh Seigneur, tindelanga adresse. Lianzi, mobali mokongo esalaka te, impuissant. Lianzi, lianzi, yo jeune boye, yo jeune, mpo bato baoyeba te lianzi nini naolobela. Lianzi, bokoko Renati Dor oyo, bokoko, yaka totraite oyo bawario, totraite oyo mokongo, mokongo ekufa. E yo toolobela masolo ya mibali. Lianzi, lianzi, toosola masolo ya mibali, vrai noko. E mokongo, e mokongo, papa lianzi, bebaza, bebaza te. Lianzi, mokongo esalaka, mokongo esalaka te. Bokoko yayaka na tindelo bokoko. Lianzi, bato bafingako, bafingako bien te. Comment un kisita comme toi amela milangi mataka ekufa na mokongo? Lianzi, Moto atika minu na défaut, yo anga lianzi e moto afingaka Fally. Bandeko na nga, botala ekiri ya bato ya bokoko. Ngamu nasimbi awa, tala, nasimbi kisa mokongo, na kisimbi kisa mokongo e banzete. Mama alobaki, mama ya biso abaki fo melaka boye. Nakomandaki milangi ata 10 mpo na yo, yo lianzi, yo lianzi, nakomandaki biloko 10. Tala, tala, aza elongi lokola misili. Tala elongi, botala elongi ya liyanzi. Tala moto afinga a Fally yeyo liyanzi. Tala elongi, tala zolo lokola magali, tala zolo, vilain type. Tala vilain type. Otala moto apakola produit na aire oyo, mobali aopakola movati na aire oyo, mobali aopakola betazone. Yaya, mokongo esalaka te. Mobali elongi batache tache, elongi saleté. Yo mokongo ekufa, yo liyanzi, mokongo ekufa. Yo ya kozwa traitement, yaka tolandela traitement. Liyanzi, tala, tala monoko lokola mbisi. Tala oyo sale garçon, sale garçon. Awa okangi monoko, tala miso, tala miso lokola ibu, ndoki, saleté mobali. Sikoyo Fally yango oyo ofingaka, Fally yango ofingaka na elongi oyo, Fally oyo ofingaka liyanzi, Fally ofingaka. Tala, tala moto alati abakosi, mbala liboso alati abakosi na vi. Tala oyo nini olati, abakosi. Liyanzi, olati abakosi, olati kombele couleur, veste mwindu, veste mwindu, chemise ya bleu, pantalon ya gris, sapata chocolat. Yo mbokatie, yo liyanzi, yo liyanzi, yo kofingaka Fally. Yo oza Congolais? Tala muzombo, mwana muzombo angolais oyo shungura. Tozongisa kibokolo, bawario, opération zongisa liyanzi na kibokolo. Liyanzi, ozalaka Congolais te. Yo o molobela bamama, molobela bamama o noko international, noko kisite international. Yo angolais oyo oza shungu, yo ozalaka shungu. Bandeko na ngai, mpe du respect te. Liyanzi, liyanzi, ozalaka Congolais te papa. Likambo nini liyanzi na musicien na biso e na Ngola kuna? Kende koluka traitement oyo mpe eza traitement bazaïrois. Oza Ngolais, muzombo, zonga kuna na wige na damba. Liyanzi, zonga na wige, zonga kuna na Ngola, lobela bamusicien ya Ngola. Bandeko na nga, tozongisa liyanzi, opération zongisa liyanzi na kibokolo. Papa, ezala Congolais te, bima na makambo na biso bacongolais. Likambo nini ye bokangama bazairens? Boma Zaïrois, tika nioka, eh? Zairens de merde, botika biso na kizairens de merde. Oyeli biso merde na kati ya communauté. Angolais moko boye ya vilain type, shungura. Mokolo nini tokoyokola fala portugais? Filha da puta, caralho, Likambo nini e? Likambo nini papa? Zonga kibokolo, tika Fally Ipupa kimia ko. Mwana mwasi oyo, mwana mobali oyo, mino ebele na monoko, mino ezomata, ezomata ngomba. Papa. Luka omela traitement, mela kisi, mela kisi. Obotela biso Liyanzi Junior. Abimisa minu lokola tata. Liyanzi mwana na oza somo eh. Liyanzi Junior. Akozwa minu ya tata, tala minu. Mwana mobali minu eleki ebele na monoko. Minu ekoma omata escalier. Yo! Yo, sans papier. Blédard, vient d'arriver. Yo! Likambo nini na musicien na biso Fally? Fally asala yo nini? Yaya, bimisela biso mpe musicien moko na Angola. Yaya, nga nayebaka na nga bamusicien bangola te. Nga nayeba kaka ewe ma achirititiri achiriri amataka chiri. Yaya, kende kobina chiriri ko Liyanzi. Likambo nini na Fally? Ah, mama, pardon. Ma vie toujours comme. Yoka elengi, yoka seben ya Zairens. Yaya, tokobina ewe, ewe, atiriri. Adanse katiriri, ewe, ati. Liyanzi, kende kobina tiriri ko papa. Likambo nini na Fally? Likambo nini na Fally, yaya? Zonga kibokolo, bakoko baozelo kuna. Yaya, likambo nini na Fally? Kende kobina kizomba. Kende kobina barumba na bino kuna. Kende, Liyanzi, kende kobina kizomba kuna, pardon. Likambo nini na Fally? Tozaka na ye moko number one na kati ya Congo. Moto alongolaka biso bafemme seule stress. Ma vie toujours compliquée. Depuis Muteba kenda. Bandokenda naza moto te papa, bolingo nanga etika nzoto na nga na défaut. Mama, ongo bomela biso Fally. Yo muzombo oyo ya tata Liyanzi, mino ebele, moto azofingisa bangolais na communauté. Yo Angolais, kende kobina bachiriri ko papa. Tikela biso Fally, tikela biso Fally. Toaneka moko biso bafemme seule, toyaka na biloko mibale esepelisa biso na poto. Bafemme seule tosepelaka na social, basocial na mbongo ya bana. Après Fally, biloko mibale na poto esalaka ke biso basi to résister eza banzembo ya Fally na bambongo ya CAF na bambongo ya bana. Ezongisaka biso envie. Olingi obomela biso Fally? Yo mozombo, olingi obomela biso Fally? Tikela biso Fally, yaya. Tika tobinaka bamedei. Olingi tokobanda obina banzembo bachiriri. Bachiriri wana ebakisaka stress. Neti mutu lokola nga, so nazoyoka banzembo baachiriri ame tala, nayebi nanga banzembo mosusu te, yaya. Toyebi na biso kaka banzembo na biso ya Fally. Toyebi na biso baboss lady, banzembo baboss lady, bamarlene. Yaya, likambo nini? Yo mozombo oyo, elongi mabe. Liyanzi, papa, nayebi te eh? Bandeko na nga, nabeta bino lisolo ya Liyanzi. Liyanzi, olingi na bando tia bavoice. Bandeko na nga, garçon bozomona fingaka Fally, c'est une garçon malheureuse, malheureuse. Alingaka kufa soki na tindo, soki na tindo babenga yango nini, babiloko emetisaka bato na Turquie wana, soki Grèce. Amati na bato mpo akɔta poto, auta mosika mpo akufa yango, kokufa mpo kota poto. Yaya, sikoyo mama Fally ozofinga, mama Fally oyo ozofinga Liyanzi. Ah te, naokota, bokota, naokota, tokota. Liyanzi, omoni biloko nasaleli yo lelo? Bomoni eloko, bomoni eloko carton, hein? Omoni mama Liyanzi, mama abota Liyanzi akufa, autaki kokufa na 2023. Liyanzi, Liyanzi, nabengi yo combien de fois? Nabengi yo combien de fois? Omoni oyo? RIP, hein? Son âme repose en paix, mama Pélagie. Oyo ezali carton oyo natindaki ntango nasengaki commande ya bakisi oyo. Omoni bakisi oyo euti Kinshasa? Nasengaki commande ya Kinshasa, nasengaki mpe commande bayibela nga eloko oyo batiaki mpa mama Pélagie. Mama Liyanzi, komone mama Pélagie tia, mama Pélagie tia, mama Pélagie tia Mubungulu. Mubungulu, koma Mubungulu eza ekolo nini? Mama Pélagie Mubungulu tia, tia Mubungulu akufa, aza mwana abotama. Mama Pélagie abotama le 17 juillet 1956. Mama Pélagie akufi na âge ya 67 ans. Mama na Liyanzi, botala artiste Liyanzi, nasengaki bayibela nge eloko oyo na cimetière, place bakundaka mama ya Liyanzi. Mama Liyanzi bakunda ye, batia croix ya papier. Oyo ezalaki carton ya jouet mwana, eh? Tala moto oyo, mama na yo akufa, Liyanzi. Bakoka kosalela eloko oyo te ya libende. Mama na bino bakunda ye, tala eloko etelema boye ya papier na tomba mama na bino. Tala, mama na ye akufa nde bakundaka bambwa. Yo Liyanzi, yo Liyanzi. Mama bota yo akufa ndenge bakundaka bambwa.